Voilà na bandaki koloba bandeko na nga ata kindoki yango ezalaka Gabriel okomiboma nde yo moko kolia bana na yo bota wana parce que so ozalaki mwasi kitoko banda mwana mobali wana abotisa yo bana wana batata wana différent soki tata différent hmm? Obala mpe te toyoka mpe te ke oyo ata libala moko boye soki ya ndenge nini toyoka te Gabi soki Bervi azosala kindumba na ye Ya bino sikoyo eswaka bino pwani nzoto nzoto na ye moko kindumba kindumba na ye moko eswaka bino pourquoi ngai eloko nalingi kaka nayeba yango wana kindumba na ye asalaka ya ye moko kilezibiani na ye ya ye moko biso tolingi ye kaka bongo surtout nga mpenza ko nalingi na ngai ye kaka bongo hmm? nga alinga Bellevue kaka bongo hein? Hmm? Ozo comprendre mais ndeko azalaki na ndako peut-être baobenge soki ba tournage te.